Shalom, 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 molingami, kati na mokonzi na biso Yesu Kristu. Esike ezwami yo, nga napesi yo mbote, tango na oloba église ezali yo, ezali ngai. Ba oyo nyonso bayambi nkolo Yesu lokola Nzambe tata na bango, yo ozali église, nga nazali église. Merci, tolakanaki na yo to pe topesanaki no rendez-vous, lelo le 3, tokopartager na buku ya Luc 13 verset 6. Na Luc 13 verset 6, totanga mbangu otango ezokende. Totanga mwa patience. Ok, nazana mukanda na Luc chapitre 13 verset na 6. Il dit aussi cette parabole. Un homme avait un figuier planté dans sa vigne. Motomoko azalaki na un homme. Moto ango bapesi kombo na ete. Balobi ke azalaki un homme avait un figuier planté dans sa vigne. C'est que motomoko a plantaki na bilangane ya vigne, na bilangane ya vigno, azalaki na nzete ne ya vigne. Ok, tokende. Ils y cherchaient du fruit. Il n'a trouva pas. C'est-à-dire, motomoko, azalaki na bilangana ya vinyo. Bongo na kati ya ilangana ya vinyo, azalaki na nzete. Bongo moto wana, ayaka koluka mbuma. A Bible lobi ke, asali 3 ans. Ya koyaka kaka kosala apenda kokende kozonga koluka mbuma na nzete oyo ya vinyo. Bongo nzete yango ya vinyo etikala nango kobotela ye mbuma te. Bongo aye koyebisa oyo azalaki kokengela nzete wana ya vinyo alobi boye. Nzete oyo eza kokanga mabele pamba. Eleki malamu okata yango. Nde mokengeli na elanga alobi te tika yango. Abi mokonzi tika yango. Na kotimola pene na yango na kotia bafime. Peut-être na année oyo ekobota mbuma. Bongo soki eboti nango tosala nini okata. Nde parabole eza ndengo wana. Bongo na bolingo na Nzambe nalingi to marché na yo to expliquer na yo. Mokolo elanga nde nani? Mokolo elanga nde Nzambe. Nzambe alobi Bible lobi ke tout a été créé par lui et pour lui. Amen. Bongo mokengeli elanga nde nani? Mokengeli nelanga nde Yesu Kristu. Nazwi yango wapi? Nazwi yango na 1 Timothée chapitre 2 verset 5. Bible eza koloba ke yende azali médiateur entre biso na tata. C'est-à-dire moto oyo aza kosambela biso, oyo aza intercéder en faveur na biso ezali Yesu Kristu. C'est que c'est lui qui nous réunit. Oyo azotia biso bomoko na Nzambe ezali Yesu Kristu. Oyo azali l'intercesseur. Yango pela moko soki toke même na loi ya Moïse na psaume 32 verset 10 na Exode 32 verset nango 10 okomona ete Nzambe azwaka mokano aboma peuple ya Israël. Moïse lokola médiateur ya Israël, Moïse a intercédaki pour na peuple na ye. Or nous comprenons Moïse azalaki na ye kaka elilingi. Réalité à Moïse ezali nde Yesu Kristu. Yesu Kristu nde Bible ezoloba ke azali ko intercéder en faveur na biso. Alors nzete na elanga ya Nzambe eza nani? Nzete na elanga na Nzambe ezali yo, ezali ngai. Tozali banzete oyo Nzambe aloni na elanga na ye. Okay, ozali nzete oyo Nzambe aloni na elanga na ye. C'est-à-dire quoi? Mbuma oyo mokolo elanga za koluka ezali nde mbuma na kondima. Nzambe azali Bible lobi, il est le consommateur de notre foi. Na mokanda na Hébreu chapitre 12 verset nango chapitre 12 verset 1 okiti na se, Bible lobi ke il est le consommateur de notre foi. Mbuma oyo mokolo elanga tope mbuma oyo Nzambe aza koluka kati na biso ezali kondima.
parce que nzambe aliaka biloko elambi bana na bato te, nzambe aliaka nde kondima. Parce que sans la foi, c'est impossible ozala agréable liboso na nzambe. Nous ne sommes pas les Israël, parce que les Israël bango bazalaki bango bamona Yesu physiquement. Nous sommes les peuples, les Israël spirituels. Na ndenge nini mokolo moko nzambe kobimisa abalayama libanda ayebisi abalayama okoki kotanga motango na mabele. Abraham alobi te papa. Abimisi Abraham okoki kotanga minzoto na likolo. Abraham alobi te. Nous comprenons, il parlait de deux peuples. Ces deux peuples, c'est nous, les Israéliens, le peuple spirituel, dans le peuple terrestre. C'est que nous comprenons par là, la fruit, oyo Yesu aza koluka kati na biso, ce n'est que la foi. C'est que sans la foi, c'est impossible ozala agréable liboso na nzambe. Bongo ko kreze to pe ko timola penelingi koloba nini. Ko timola penelingi ka koloba ke na kotindela o ba messager. C'est que par exemple na 3 ans, d'abord avant na koma wana, alobi que 3 ans oyo ya koluka makuta ka yango te. Or nous comprenons, les chiffres 3 apparaît par là. Ndetokei na mokanda na Luc 24 verset 44 o nyose komamaki na loi na pisombe na banani et bandolo blanga ce que pendant ce temps-là moto oyo peut-être pendant ce temps-là abika quitté na ko creuser penenae ko creuser nous comprenons par là a kotinda ba messager. Or le messager oyo ya kotinda lelo oyo ezali ba messager à Ephésiens 4:11. C'est que abotinda bango pene na yo bongo fumer zanini. C'est que peut-être c'est que fumer zanini, fumer zali lobana nzambe. C'est que moto oyo pendant 3 ans oyo pendant temps ya loi les puissants et les prophètes abika quitté lokola na kotia fumer na Ephésiens 4:11 ba ministre bakoya bakotia liloba pene na ye. Alors, soki nde aboti te, condition siko eza, soki mutu yango aboti nde te, nde bakata ye, mais batikela ye faveur. Yango molinga mina ngina expliquer yo boye, tope na ye biso na bolingo na nkolo Yesu. Ezali ete, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils, apesi nde mwana na ye, na moto nyonso akondimela ye, akokufa te kasi akozwa nde bomo ya seko. Oh, bomo ya seko, eza bomo ya biloko ya mokili te. Bo oya mokili, eza ce sont les graisses de la terre. Eza mabete mutako ozala nango. Mais la vie, oh Bible zoloba, après kotika bomo oyo na sena moi, il y a encore une autre vie qui nous attend. C'est pour cela, nzamba pesi aux mesures de grâce. Ete na koti mola pene na e, na kotia fime. Soki nde aboti te. Alors tu le couperas. Mon bien-aimé dans le Seigneur, Yesu Christ azali nzela solo pe bomoy. Mama na ngai, papa na ngai, tozongela nzambe kolo tata na biso. Soki na bomoy na biso, totambolaki kolandisama Yesu Christ alingaki te. Ngai na bondeli yo na kombo na mokonzi Yesu Christ. Tozala na comportement ya Thomas Polo. Tolanda Thomas Petelo. Petelo tanga wangana ki Yesu Kristu. Petelo azonga eka na makolo na Yesu Kristu. Pe Yesu Kristu alimbisaki ye. Molinga mikati na nkolo. Alobi na kotia fime maloba na nzambe nde bomoy. Parce que non, l'homme ne vivra pas seulement du pain, mais l'homme vit de la parole de Dieu. Or, la foi vient de ce qu'on attend. Ce qu'on attend vient de la parole de Dieu. Or, nous comprenons par là, le fruit en question, ce n'est que la foi, frère. Or, la foi, frère, c'est la foi qui nous amènera au ciel. Frère, le bien matériel n'a rien à voir, Seigneur, na sali, frère. Mokili, loi ya mbongo, loi ya mokili. Mutu yo sasa courageux akoko kendo luka mbongo pas mbongo. Mais la vie éternelle appartient à Dieu. C'est que celui qui veille sur nos âmes, c'est le Seigneur Jésus-Christ. Molinga mikati na kolo. Zwa conscience ya kozongela nzambe. Zwa conscience ya koya epai na Yesu.
po Yesu azali nzela solo pe bomoi. Nakimaka église po batonga kingai frère, wana eza banal. Moto oyo ndimela babeta kiye, ye oyo azalaki nzambe, il s'est dépouillé lui-même, azwi forme ya moto. Bongo yo kaka likolo ya kosuba fingi en église, yo za musicien, oyembaka na église, frère olata orgueil, likolo kanga kanda, mukolo wana nakendaka église baswanisaka ngai, kanda wana okoti yango na motema frère, tosala nyonso, raté voyage, raté loko nyonso, mais bien aimé kobungisa bomoi te. Parce que après cette vie sur la terre, il y a encore une autre vie qui nous attend. Peut-être autour na ndeni, otamboli journée, otali o nyonso ko sala, tango lalaka, les mêmes personnes olali na metu, les mêmes personnes oza komona ozotambola lisusu. C'est qu'il y a encore c'est que l'esprit en réalité yango Job azoloba boye. Na Job azoloba boye. En réalité dans l'homme c'est l'esprit, le souffle du Dieu tout puissant. C'est que nous autres, aïsa na onga enveloppe et zo mema esprit. C'est que molinga mikati na nkolo zongela mokonzi Yesu Kristu. Zwa conscience ya kozongela nzambe. Tika église pona nini frère? Oba pasteur wana basalaka. Soki pasteur wana sala zongela nzambe nga na kobondela ona komba mokonzi Yesu. Obandaki kosalela nzambe. Obandaki kotambola kobanga nzambe. Likola nini? Likola masanga. Masanga ozo melezo languisho kaka après problème. Yo kasi masanga si ça problème. Masanga tikala jamais ko si ça problème na sena moyo oyo molingami. Et peso kwiti après kwiti. Ozongi noka ndengo zalaka parce que masanga takaka problème etaka ane motema. Yango na ye kobondela yo. Mokolo elanga lobi kata ye habite tikaye. Soki nane oyo abotite. Donc nous comprenons l'année pas les années. Et ça singulier, l'année, année oyo. C'est que nous comprenons, cette année ce n'est que l'année de la grâce. C'est que la grâce t'a été donnée. Et paix ça melio. Dimela Yesu Christ. Zongela Yesu Christ. Obunga kinzambo koma ki na église aba noir soki abakoko soki banini na bondelio. Yesu Christ azali véritable nzambe. Na ko sayote. Bana na bato abotama na mokili oyo jamais ba ange baya likolo baya ko célébrer, mais Yesu Christ ko botama na ye makomezo loba ke l'armée céleste ekitaki bonza zoi na bondelio. Yesu aza vrai nzambe, Yesu aza venda nzela solo pe bomoy molinga mizongela mokonzi Yesu Kristu. Zwa conscience ya kozongela Yesu Kristu. Mama okangisa papa ennemi na bondelio. To bongisa bomoi na biso. Tala mokili mikolo. Okolia te, okosomba te, sokoza na masque te. Ezaka ka shadow, ezaka elilingi. Réalité loko wane zoya. Yo kanisi kwa mokili eza ya pamba. Okotambola na barabara te, quelle que soit condition na yo, riche ou pauvre. Il faut ozala na masque. Eza na onka elilingi. Eza na onka kelili réalité loko wana ezali yango molingami tant o eza tango ya kozwa conscience. C'est que soki muto azwi conscience te sinon tu le couperas parce que figue ezalaki ndengo wana pa ebotaki te peut-être eyambaki na nini te message ya grâce te. Lelo oyo ezwi message ya grâce, lelo oyo figue yoki ko message de grâce siko soki eboti te kata ye. Molingami, une année de grâce, abi année oyo, pas les années prochaines. Yango molingami kozela lobi te, lobi eza ya yo te. Tango yoki mongongo na nzambe molingami fongola kozela te Yesu ba desinaka ba chema et puis tala basangisa bilongi ya ba Yesu. Eza différent. Yesu musu aza miso kwa chinois, Yesu musu aza miso kwa soki ndenge nini. Donc au mona keno ekokana te. Yango Yesu nga nazo présenter yo. Yesu oyo akufaki pe asekwaki. Yesu oyo atambolaki na ba Moïse ayeko tambola na ba Thomas. Oh, par là nous comprenons, nous tonga kondima na biso na lilakisi ya ba profeta na ya ba Thomas. Yesu Christ le cornerstone. Libanga le cornerstone. Merci molingami par ici.
na chaîne yo point virgule. Tika nzambe apambola yo. Kobosana te ko s'abonner na chaîne oyo vraiment. Nde tokutani à la prochaine. See you.